Ngai mwasi yango yeyo ba mama tobondela mpo na ye parce que ndenge ezali awa, tala mwasi oyo azali komema apotre na kufa. Toluka tobondela mpo na ye mpo te atika, ayebake misala azali kosala ezali misala mabe, parce que bakisi ezali malamu te. Mwasi oyo azoboma apotre yeyo, oyo abotola libala moninga, azolinga akende Kinshasa mpo takende koboma moninga. Mwasi yango yeyo, Lidi, Lidi oyo abomi apotre, misala apotre ekende na kufa. Mwasi yango yeyo, yeyo seke Nzambe. Bamama, biso toali bamama mabondeli, tosala ke Nzambe asunga ye na nzela mabondeli na biso mpo te ayeba ke eloko oyo ye azali kosala ezali malamu te. Seke mwasi yango yeyo oyo bozomona azoboma apotre, yeyo, yeyo oyo atie apotre lelo oyo akóma na misala mabe. Apotre akóma lokuta, alingi akende koboma Bita na Kinshasa mpo ye atikala na apotre. Me kanda Nzambe ese ebimisi misala na ye pwasa. Seke mwasi yango yeyo, yeyo, yeyo Lidi, soki otiki apotre te, kufa na yo ezomonana, parce que ndenge ezali wana, yo oyaki mpo te oya kotrahir apotre. Mwasi yango yeyo oyo akóma cheftaine ya reine ya sirène na église, kaka mpo ye azala kaka ye akonzaka bamama nyonso, bamama Colette, bamama Pacifique. Lelo oyo boyebi vérité, moto oyo atekaka bino, afingaka bino, yeyo. Nakoti vie privée na bino te, nalingi mpe kokɔta na distraction te, me nayebisi bino, soki boyebi vérité ya mwasi oyo, boyebaka misala na ye ezali mabe. Oyo azali kokosa Nzambe oyo ya iyoko, oyaki kobikisa biso, oyaki kosunga biso. Mwasi yango yeyo, assassin oyo atindiki bazikisa église, afuti bato mbongo ndenge alingi akende koboma Bita. Mwasi yango yeyo. Yango bamama, nasengi na bino, tomema ye na mabondeli mpo bakisi ememaka motu na kufa.